peuple de Dieu, na pessimini sombe na Yesu. Ngai mama na bino pasteur Israël na pessimini bote pour le polo. Na lingi na rappelé bino sisi na émission na biso oyasika. Oye benami na kombo ya tout va bien avec Jésus-Christ. Et je me cache chaque mercredi à partir de 21h. Et ça m'a monté le canal de la pute de la cancer. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, shalom, les enfants de mon Père. Shalom. Shalom, les enfants de mon Père. Bien-aimés dans le Seigneur, je vous salue tous dans le nom de Jésus. Tokominatan otoko taka déjà na kati ya invitation na biso oyezali ya tout va bien avec Jésus-Christ. Tout va bien, tout va bien. Tout va bien avec Jésus-Christ, tout va bien. Parce qu'il est notre Dieu, tout va bien. Jésus-Christ est merveilleux, tout va bien. Nzambe na biso aza malamu, ye wana tolingaka mingi, ye wana tozokumisa ntango nyonso po azali bolingo. Soki ye te tozala mosusu te, kaka ye wana Nzambe na biso oyo biso tolingaka mingi, ye wana Nzambe solo. Napesi bino mbote na bolingo na kombo na Yesu. Merci, merci, merci Jésus, merci. Merci Papa, merci. Merci Nzamba solo, merci. Merci Jésus-Christ na moma oyo kitoko oyo toye kopusa na lisusu pene na yo. Oyo ozali solo Nzambe. Soki yo te mosusu azali te kaka yo. Topesi bino bandeko nyonso bozali kokota mbote, mbote, mbote. Mbote, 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 mbote na bolingo ya nkolo. Mbote, mbote, shalom, shalom. Shalom na bolingo ya nkolo, shalom. Yesu aza bien. Yesu aza malamu, merci. Merci Jésus, merci. Merci na kombo na Yesu, merci. Ye wana Nzamba solo, merci. Ye wana tolingaka mingi, merci, merci. Soyez tous bénis, soyez tous bénis. Alléluia, soyez tous bénis. Jésus-Christ est à la porte, soyez tous bénis. Alléluia, alléluia. Yesu aza malamu. Soki yete tozala mosusu te. Tolingaka Nzambe na biso, oyo biso tolingaka mingi ye wana. Shalom, shalom, Maman Eseba. Maman 44, Maman Dora, Dieu vous bénisse. Maman Espoir, Nzambe apambole Maman toujours, toujours. Yesu aza bolingo kati na biso. Nzambe alingaka biso mingi. Azo batela biso, azo pesa biso makasi. Ya kopusa lisusu pene na ye, ya koluka ye, ya kosala oyo ezali volonté na ye. Ye wana Nzamba solo na pesi bino mbote pona lokumu na nkolo. Tango na biso ekoki oyo topusanaka pene na nkolo na émission na biso tout va bien avec Jésus-Christ. Awa tozo parler toujours sur la Bible. Nzambe apambola bino, ngai mama na bino, Maman Grâce Jaël, na pesi bino mbote ya bolingo na kombo na Yesu, pasteur Grâce. Par la grâce de Dieu, je suis pasteur dans le nom de Jésus-Christ. Tika Nzambe apesa ministère mobimba mbote na kombo na Yesu Christ. Na moni bino bandeko ministère bokoti déjà. Maman Dora Dora, yewa to bien maman numéro 10. Nzamba pambola yo. Maman Patience na mboka France. Nzamba pambola yo. Maman Elikia. Maman toujours, toujours, 150 ans. Nzamba pambola yo pe na mboka Bundes. Na pesi pe boss na mbote. Mosali na Nzambe passer Shekina. Nzambe a pambola yo na kombo na Yesu Kristo. Wana tokangi misu na biso na liboso na nkolo.
Père, 3 fois saint, dans le nom de Jésus, topamboli yo lisusu nkolo mpo te yo za bolingo. Na bolingo na yo Nzambe obengaki biso tozala bana na yo mpe bawumbu na yo. Toyi liboso na yo Nzambe kopesa kaka oyo ezali ainsi dit l'Éternel, mpo te bana na yo bakangolama na mokolo ya lelo na oyo bango bakoyoka Nzambe ezala lipamboli mpo na peuple na yo nyonso na kombo na Yesu Kristo. Tika te oyo nyonso mabe tobebisi dans le nom puissant de Jésus. Tosengi kimia na yo kati na biso dans le nom de Jésus tobondeli boye. Amen. Nzambe wana azali malamu pote azali bolingo bien-aimé. Nzambe wana alingaka biso mingi pote azali Nzambe ya solo. Nzambe wana asalaka biso bolamu pote azali Nzambe na nguya. Lelo tozomona na vie chrétienne, surtout to parler mingi na vie chrétienne, parce que Bible basali yango pona ba païen te, basali yango pona édification ya corps de Christ. Tant que le Bible parce que bana na Nzambe bazana besoin ba yoka liloba Nzambe. Bana na Nzambe bazana posa bazalaka édifié du jour au jour. Alléluia. Bana na Nzambe baza na besoin chaque jour bazalaka édifié. Bible soko kena ngona milieu ba païen ozoko expliquer bango ke Bible eza boye bi Nzamba lobi boye bakomona yo lokola mutu ozana liboma. Alléluia. Bakomona yo lokola mutu ozana liboma moko pe bakondima ndenge biso tondima Yesu. Mais moko pe bakondima te bakokoma batu ya ko silika. Bazomona lokola ke ozoko okoambete bango toloba. Alléluia. Bakomona lokola oza koambete bango. Alors ozoko ambete bango te, ozoyebisa bango parole de vie, parole oyo ekomema mutu na nzela ya Nzambe. Alléluia. Parole oyo ezali na kati ya Bible ezali la vie bien-aimée. Parce que Bible ezali richesse pour na biso ba chrétien, Bible ezali richesse pour na biso bana na Nzambe. Alléluia. Bible ezali richesse pour na biso bien-aimé. Soki Bible ezalaki te, bien-aimé na ebite soki lelo mbete suka wapi. Mawana mutu oyo atangaka Bible te, ezali pasi po akende na royaume Nzambe. Nzambe aza na posa mutu atanga Bible na tolandaka exemple moyibi wana te. Soki moyibi wana zwaki ngolu, bien-aimé akendeki na paradis, bien-aimé brigand wana ezalaki po Nzambe yemoka mutu alingaki. Alléluia. Normalement méritaki pete, mais Nzambe yemoko likama Nzambe bakataka ngo te parce que ezali likamba bato ya Nzambe. Amen, amen. Kolo apambola biso nyonso na kombo na Yesu Kristo pote azali Nzambe. Lelo toko parler na zalaki na thème moko Nzambe apesaki nga to parler, mais na comprendre te kaka siko na telemi Nzambe apesi ngai thème mususu po na tina yako parler na bino bana na Nzambe. Alléluia. Nzambe wana aza bolingo kati na biso. Toko parler lelo sur vision. Soki to sisi yango te toko continue yango. Toko parler sur vision. Toko parler sur la vision, sur les rêves et sur les songes. Mais nakokota mingi surtout na ba songe parce que natan otozo vivre lelo bana Nzambe bakomi kobanga bandoki mingi. Alléluia. Bana Nzambe bakomi kobanga bandoki mingi. Pourquoi? Bana Nzambe bakomi toujours kobanga bandoki koloba ete bandoki batu bazali su na temps yako tanga Biblia te. Batu bazali su na temps yako kende na église kaka pona père. Parce que père ekoti mingi na bana na Nzambe. Père ekoti mingi bana na Nzambe bazoko kalisu kosala eloko moko te kaka bakomi kaka kobanga banga. Pourquoi tozobanga nini bien-aimé? Batu bazobanga parce que bazomona ke soki
akene église te neti bandoki bakolia ye. Or ndoki abangaka mutu te. Alléluia. Ndoki abangaka mutu te. Tozwana mukanda na Job na chapitre 33 Bible elobi na biso nini? Totangi nanu avant tozonga na ba verset mususu tokota nanu na mukanda na Job na chapitre 33 Bible elobi na biso nini? Alléluia. Il faut donc comprendre pourquoi tokendaka église. Soki tokendaka église de façon que Nzambe asala biso bolamu. Alléluia. Que mukola koya amema biso. Parce que la Bible dit ici, totangi na Job 33:15 awa. Bible elobi na biso, Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Et l'on n'y prend point garde. Il parle par les songes, par des visions nocturnes. Alléluia. Par des songes et par des visions nocturnes. Parce que les lots sont na Nzambe, comme soki alali na butu, mutu azo rêvé, azo sala songe, azongi lisusu, balobi Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Et puis Nzambe azo loba na biso na nzela na ba songe, na ba vision. Alléluia. Tomoni awa Nzambe tanga bimelaki Abraham, ayebisi Abraham abima, akende. Esika oye adingaki atinda ye. Alléluia. Tozana mingi ya kolobela lelo, metoko kende nango malembe. Poto yeba pourquoi tozo kende l'église, pourquoi bana Nzambe bakomi na ba songe, pourquoi bana Nzambe bakomi na ba vision, bana Nzambe ba rêve. Il y a des rêves, il y a des songes, il y a des visions. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, makamuse le kakana butu, ozomona omoni yango na butu. Mais na moi, esalami kaka ndenge oyo yo omonaki. Alléluia. Kaka ndenge yo omonaki, ndenge kaka pe Nzambe alakisaki yo na butu, ndenge pe yo komona kaka na moi ndenge zokende la bien-aimé. Nzambe azalaki na ba vision, oyo azalaki kopesa pa bana na ye, tosuna mukanda Genèse poto zonga na sima mukie. Bolimbisanga pardon. Tozui mukanda na Genèse chapitre 28. Genèse chapitre 28, tokiti na verset 12. La Bible dit ceci. Il passa la nuit, car le soleil était couché. Il prit une pierre dont il fit son chevet. Et il se coucha dans ces lieux-là. Il y eut un songe. Et voici, une échelle était appuyée sur la terre et son sommet touchait au ciel. Et voici les anges de Dieu montaient et descendaient par cette échelle. Et voici l'Éternel se tenait au-dessus d'elle. Et il dit, je suis l'Éternel, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Abraham, ton père, et le Dieu d'Isaac. La terre sur laquelle tu es couché, je la donnerai à toi et à ta postérité. Ta postérité sera comme la poussière de la terre. Tu t'étendras à l'Occident et à l'Orient, au septentrion et au Midi. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe soka niko lobela mutu, ayaka mingi kolobela mutu na nzela ya songe. Na songe oyo ezalaki ya Jacob, bien-aimé amonaki vision ya échelle. Échelle ezomata, échelle ezokita. Ezomata, ange bazomata bazokita, bazokita. Bien-aimé dans le Seigneur. Et comme il attend bana na Nzambe, bakomi kobanga kolala même na ndako. Bana na Nzambe bakomi kobanga même kolota bandoto. Bandoto ekomi mabe bien-aimé. Mutasolo tandoto azozonga na Afrique. Alléluia. Azongi na Afrique, akomi na Afrique,
akomolata lipapa oyo ya la gomme. La gomme oyo tikaka depuis. Avant kuto ya poto tantôt la gomme ezali ko régner lisusu te. Alléluia. La gomme oyo tikaka depuis. Yango la gomme yo ke kozwa. Oke kuna okomi kolala na etoko. Bien aimé landanga malamu toko sisa lelo te. Okomi kolala na etoko. Tango yo komi kolala na etoko. Moko mwana ningo bima. Olobi tika na bima na kene koluka. Ata eloko kolia. Okomo kene lia fufu oyo balambaka kala. Oya mabe. Ozo kokasusu kolia te. Okomi kokende kolia biloko oyo. Oyo ezalaki ya mabe. Alléluia. Bana nzambe bakomi kolota bandoto moko oyo ezake mutu azolota eloko moko alotaka yango kaka se répétaka nango eloko moko alotaka yango kaka zo se répéter nango. Bien aimé dans le Seigneur ezali mabe. Alléluia. Tango nzambe abibelaki Jacob bien aimé apesaki Jacob vision oyo ezalaki échelle. Bien aimé dans le Seigneur, vision wana, songe wana, ezalaki songe moko, ezalaki très important bien aimé pour na Jacob. Mais yon ndoto nini oyo lotaka bien aimé, songe nini yo zwaka na butu. Mususa kolota ndoto, banda kolota ndoto, abanda kolota kaka ndoto ya esprit de mort. Alléluia. Kaka esprit de mort, esprit de mort, esprit de mort. Ya lotaka kaka esprit de mort. Kaka batu bakufaki yango yo lotaka bien aimé, lotaka olota. Ça c'est des cauchemars. Alléluia. Olotaka kaka makambo oyo ezopesa eza malamu te tango kolamuka olamuki avec agitation. Ozo lamuka sursauter na sursomba moko na pema na kotoka bien aimé. Nzamba alobi na mukanda na Joël chapitre 2. Alors, dans les derniers jours, je répandrai mon esprit sur toute chair. Alléluia. Totanga na Joël. Parce que batu baso comprendre les sous bien aimé. Zama lobi akosoma mon limo na ye. Alobi ninike, oh là là. Alobi ninike, tozui mukanda na Joël chapitre. Tozui na Actes apôtres bien aimé. Alléluia. Ou bien à Joël chapitre 2. Bana nzambe bazolala lisu pongia malamu te. Mutakomi soki butu eye, mutakomi kobanga pona kolala. Mutaso konga même kosenga susu nzambe te nzambe lobela ngai. Nzambe kamba ngai. Nzambe sunga ngai. Mutaso konga lisu kolala te parce que mutu akomi kobanga ba songe. Na ma vision nocturne bien aimé. Eza biloko moko oyo misusu ezaka ba révélation. Bomoni oyo Jacob amonaki ezaki na révélation. Paul na butu nzambe alobi na Paul ni na butu aona Actes apôtres. Alobi ke nzambe akiteli Paul, alobi na Paul ke kende kote na mboka boy. Biso bana na nzambe asikoyo. Na butu tolotaka susu bandoto oyo nzambe ayeko loba te. Alléluia. Et comme par hasard bandoto komi kaka balandaki ngambangu balingi babetanga. Alléluia. Balingi babetanga balandi ngambangu basalinga boye na butu la ngoni kunde bembe zo landanga bien aimé kaka yo kunde bembe elandaka yo. Alléluia. Kaka yo kunde bembe mtelandaka yo kunde bembe kaka yango mtelandaka yo. Alléluia. Oh Bible zo le ba awa. Le Seigneur dit à Paul en vision, pendant la nuit, ne crains point, ne parle et ne t'étais point. Alléluia. Car je suis avec toi, virgule, et personne ne mettra la main sur toi. Car j'ai un peuple nombreux dans cette ville. Alléluia. J'ai un peuple nombreux dans cette ville. Yo lotaka nini bien aimé. Okokola na mwa moko oloti kaka ndoto malamu misatu. 27 jours kaka ndoto bakimisi yo mbango. Bien aimé. Bandoto tozolota ezana na nini. Nalo bani. Eza biloko moko ezana ba réalité.
soki na pesi bino témoignage ya mama mususu mama wana alobi na nga mama to bondeli na ye na alobi na ye nzambe asala yo ngolu mutu azosala mabe na ne oyo okomona ye na misu mbula nyonso atungisi bino na mobali na yo nzambe alingi alakisa bino kaza nzambe bokomona ye eleki kaka 2 ou 3 jours mama nalali na butu amoni mutu aye kozongisela bango papier ya banki na bango na bashifre mbongo oyo sa zwa bango ndenge selon la révélation ne tomoni aye na bashifre mbongo ya banki na bango ezaka na enveloppe ya rouge alobi mama ayeli biso enveloppe ya rouge ayeli biso mbongo na biso aye kozongisela biso awa na butu enveloppe na bashifre mbongo bien aimé. Dieu parle d'une manière, tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Et puis Job alobi ke nzambe ayaka kolobela biso na nzela ba vision pele ba nzela ya ba songe bien aimé. Ndeko anto bondele si na buto aye kolala aloti mwasi abundisaka bango bien aimé. Mwasi ya papa mobali na ye. Donc mobali na ye mama banga kufa mwasi abokola bango. Alléluia. Et c'est tout le monde qui songe, révélation, et ça a puissance, a révélation. Nzamba a révélé des choses cachées, bien aimé. Et ça a été l'otaka, bandote oyo yamabe. Alléluia. Kaka balandaka yo, kaka na butu mubala zo ya pa ina yo, kaka na butu mwasa yake pa na yo, kaka na butu yo lota kaka batu bakufo zo na oke kunde bibembe. Na kombo na Yesu, bandoto ya bibembe nyonso, bandoto bakufi, l'esprit de mort, ekende musika na kombo na Yesu. Alléluia. Nzambe azali souverain bien-aimé. Nzamba lingi yo mingi. Nzamba lingi yo souffrir te bien-aimé. Nzambe tanga ya kolobaka na ndoto bien-aimé. Ayaka kolobela yo makambo yo kozala lobi bien-aimé. Il y a des cauchemars. Bamsou va vivre pendant 20 jours na bandoto ba cauchemar. Bien-aimé bandoto, soko loti, il faut ko yeba ko expliquer ou bien ko yeba ko expliquer muto ko expliquer yo bien-aimé. Kala mukolo musu na loti ndoto. Nazaki na ndeko moto zosane musala na aéroport. Na loti ndoto ndeko wana na babala na biso ayibinga saki nanga. Saki wana ezalaki na mbongo na kati 6 000 euros. Nazolela bien-aimé. Na ebisi pasteur ngabi na loti ndoto mabelelo. Ndoto na loti ndeko moko to sala kana za togolais ayibinga mbongo nanga. Garçon ayibinga mbongo nanga. Bien-aimé to sala attention na bandoto, to soka bandoto na masekite. Soki Nebukadnezar alota kindoto bien-aimé. Azo luka explication. Azo que explication pas nani pas Daniel selon la révélation de Dieu. Parce que ce qui roi mususu mwana Nebukadnezar azo ki vision komona que compter ba a compter bisapi wana bien-aimé alikwa ki explication nango. Alléluia. Moi mbalo ayibinga mbongo na tongo na isi papa to bondeli esili na ke musala to comme na sala ki après-midi bien-aimé dans le Seigneur landanga malamu to comme na après-midi na yoki fièvre salinga makasi na ba 16h et pourtant biso to reçoit pause na 18h na isi baninga tozo sana bango na bande il faut na tika bino na ki batunungo za na paracetamol ngabi na za na paracetamol na sac. Oh, vestiaire na biso ezalaki na likolo na 2e niveau. Alléluia. Mais biso tozo sala na rez-de-chaussée. Ba machine zo sala makasi donc ato matina moyi bato basala na 2e niveau mais na tour après midi ba bureau no so ba machine kangamaka kaka machine wana sem tezo sala. Na bimi bien-aimé na kende kozwa mbongo nanga. Na komi kuna na kekuta na kene zwa kisi na mela. Oh, soki na kende ki na air wana na ngala kene kuta moyibi wana kuna ou bien soit moyibi ngo palinga bambanga mabendo ezaki likolo donc po akima na esi bango te na omelaka kisi na 18h leto okita biso nyonso tant to mata likolo to komi na 18h
to mati likolo ngamta liboso na mataki na ke ko kuta porte ya vestiaire ezalaki kofungwama na kuti garde-robe nanga ezalaki ya kofungwama bien aimé dans le Seigneur ezalaki ya kofungwama te mais lokwa ezalaki linzanza babendi yango na se bamatisi yango likolo na force mais kadene eza na place babendi saki nanga na se babendi su garde-robe monsieur ezalaki babendi su na likolo babendi su ya mwasi mwa mundele biso misato bazwi mbongo na uta ko na weser nyo mbongo nyeso bamemi bakena nango les mêmes jours on a lota ndoto wana bien aimé bolandanga malamu yom dozo négliger ndoto bien aimé yom mutu bazo lotso bandoto mabe ozo sala ba cauchemar ozo so ba cauchemar on a lokola comme lokola habitude bien aimé luka délivrance yom do melisara bana na butu yom do botaka kaka na butu luka délivrance na yo bien aimé. C'est satanique, c'est diabolique. Ba yibinga mbongo na moi bien aimé. Na bani ko ganga, lela so kotaka na vestiaire na zo ganga. Ba tnesu ba kotinga bibotala awa, ba garde-robe nyonso eza ya kofungwama. Ba trois garde-robe ba fungoli mais na fungoli saki nanga, ba carte ya banque nyonso ezalaki na ba carte ya crédit, kasi mbongo na zwaki na weser nyo, mbongo nyonso yaki na kati ba yibi. Fiyo hapo tozalaki na ye ya Camerounaise, mbongo nyonso ba yibi. Babi faut appeler la police. Babengi police criminelle a ye na musala to sala ki susu te bien aimé ba yindi si ba garde-robe nyeso ba tiaka biloko mwindi ba biloko mo ba charbon ba tietie pona ko zo ba print ya biso nyonso na kati ya musala ba zwi biso ba print bien aimé ba yeko mona ke non muyiba yiba ki mbongo wana ba lakisi ba bi ke non aza ba moni yeme ba ko pesa réponse pa na biso ba ko pesa réponse et pas ya chef en musala. Oh, chef wana musala bien aimé. Jour avant, Camerounaise a zaki pe na mbongo na goda zo compter presque ba 13 000 euros. Ya ebisi yo me mbongo ebele na musala ba bite mbongo na na banque, na za nango besoin pour na kambo en espèce. Alléluia. Albi fona se comme en espèce. So pe chef on da yibaka mbongo ati le to yeba ate. Ba bomba c'est clair ba ke pesa nini pas chef. To umela raté na salaka je crois. Ba 1 mois bien 2 mois ba yeko longola na musala bien aimé. Ezalaki ke bandaki na ndoto. Esengeli bien aimé ndoto ne so lota. Il faut réaliser ngo. Tant on réaliser ngo ko luka explication. Ba malheur mingi zo yela bana na Nzambe na nzela ya bandoto. Alléluia. Soko zo lota ndoto tant ne so ke o liaka na butu bien aimé. Ko kende ko lia na butu. Eza sorcellerie. Eza mususu la sorcellerie te bazo ninga ba peso biloko mabe na butu po obela bien aimé okomona ba maladi mususu place zo wute zo yeba te landanga malamu bien aimé lelo dans le Seigneur ba maladi mususu zo mona pa zo bele zo wuta oyebite à cause ya biliali na butu bien aimé biliali on a par inconscience. Alléluia. Par inconscience bien aimé mutalie na butu Natongo abosani. Olé na butu pourquoi bien aimé dans le Seigneur. Olé na butu okomi komona sikoyo okomi natongo la mukili muzo salo passe. Ndoto ne solo taki na butu oso bosani ki na liaki na butu bien aimé. Ba demo bazoya komema batu pona kokena bango na monde à ténèbres même la nzela ya nocturne bien aimé na butu. Aibi ke na moi isoka ye ko attaquer na butu ile stratégie ya biloko. Boke no lia na wenze na butu. Boke ne somba biloko na wenze na butu. Yom to ke ne somba ka mbisa oka na butu bien aimé. Mbisa oka ezali esprit ya sécheresse. Nani oya zo somba mbisa oka na butu. Tozo bondela na yo longo bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Yom tozo ke ne somba mbisa oka na buto koti na kati ya wenze osombi mfumbwa osombi mbisa oka bien aimé mbisa oka eza esprit ya mabe na butu. Alléluia. Eza esprit mabe muta kosa yote soko mona bani ko somba mbisa oka na butu luka Nzambe oya yo bien aimé bondela Nzambe ona longolo na esprit ya sécheresse. Ezo senga yo simba mbongo te. Ezo senga yo vivre na malheur. Ezo senga yo vivre na kati ya servitude. Alléluia.
Botala mutu lokola Nebuchadnezzar, roi wana aloti ndoto. Mais balobi que le songe de Nebuchadnezzar a été révélé, a été expliqué par Daniel. Avant que Daniel explique les songes du roi, Akene ko senga nanu prière. Alobi tikelanga temps. Laisse-moi le temps de prier d'abord. Parce que ayebaki ke muto yo ako révéler songe ezaka kanzambe. Est-ce que yo osenga ka révélation pa ya nzambe? Osenga ka explication pa ya nzambe? Balobi c'est lui qui a l'énigme, mais c'est celui qui a l'explication. Alléluia. Tangu yo zolota ndoto o eza ya mabe. Ozolota ndoto ozokende kolia na butu. Ozolota ndoto na butu yo mtoza na bana. Tanto na moyo oza na bana te. Ozolota na butu ozokende osala mariage. Na moyo yo sali mariage te. Na butu ozokende osala mariage. Pourquoi? Yango moni batu lere bazoko tourner en rond bien aimé. Batu bazo tourner en rond ozolota ndoto kaka ya bibembe. Besprit de bien aimé bibembe wana. Na ba cimetière bozoke na enterrement. Yebisaka bango ke bango ne biso to kotika bango na cimetière. Biso ne to kokunda bango, biso ne to kosalela bango matanga na kombo na Yesu Kristo loba amen. Alléluia. Loba amen. Bien aimé toza na kati ya convention du 24 au 26 juin. Yaka oza invité na kati ya convention oyo. Yaka to bondela lisusu elongo. À chaque fois tozo bondela, chaque jour tozo bondela. Mais mukolo les ali séance na yo pour la prière bien-aimée. Jésus-Christ est vivant. Ozo vivre na kati ya bandoto toujours. Bandoto wana zo mema yo soko la muki na tongo okomi fatigué. Tango okomi na tongo okomi fatigué. Ozo ko kasuko sale loko moko te, ozo ko kasuko ko bouger te parce que le diable essaye ko manipuler na butu bien-aimé. Dieu parle par des songes et des visions. Balobi était surtout zongi na mukanda Genèse. Joseph azalaki mutoyo amona ki songe na kati ya prison. Alléluia. Amoni songe ya bato mibale ye avandaki na bango na kati ya prison. Alléluia. Joseph amoni ke na kati ya prison oyo mususu azongisi boy tokotanga ngo semaine tozo bana bien-aimé pour to bandi malembi to bandi na retard. Songe à Joseph bien-aimé, zonga mukie na histoire ya Joseph bien-aimé. Songe à Joseph éleva ki Joseph bien-aimé. Kaka nenga alotela ki muninga na mususu wana muninga wana babomaki bazaki na prison. Mususu wana azonga ki na kati ya ko servir et pas ya roi. Yango moniteur mu pharaon azu songe azoko ko expliquer te mutongo palati wana azongi na bomoto alobi ezalaka na mutu moko tozalaka na prison. Kombo na yeboye, kombo na yeboye, kombo na yeboye, na luka ye, na benga ye, amekananu ko expliquer yo ndoto oyo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, yom tozo beta bandoto kara. Keba okoleka na lokola soso soki oluki nzambe te. Yom toko beta ndoto kara. Keba bakosala yo mabe moko oyo yo satandaki te. Ezo senga na bana na nzambe nyonso soki tongo etani eloko libosa kosala ko bonde na nzambe pe ko neutraliser puissance nyonso ya ténèbres oyo yaki po bundisa yo na butu oyo yaki na ba songe ba mari de nuit femme de nuit oyo yaki na ba lolenga mabe kati na yo na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Jésus-Christ est vivant bien-aimé. Il est ressuscité des morts. Il est puissant parmi son peuple, bien-aimé. Ne crains rien. Kobangelo kote yango mona yebisaki na Paul, abiva ne t'éteins point parle. Nzambe yaki ko visiter Paul na nuit na vision, bien-aimé. Et sengeli to mona ba vision céleste. Ozo mona ba ange.
ozomona bandoto nde tomonaka bandoto mosusu banouvelle Jérusalem bato bazoyembaka alleluya alleluya. Ozomona bandoto enlèvement, ozomona bandoto tribulation, ozolota bandoto ya kokende ko prêcher. Yo ndoto na yo eza kaka mikolo nyonso balandi yo mbangu. Mutu anga azolandaka na kibota mbangu penza. Bien aimé, tu es où? Ozozwa tan koluka Nzambe te. Pourquoi tout ça? Ozokwa koluka Nzambe te, bien aimé. Ozokwa koluka Nzambe te. Wabi Joseph na vision na échelle azomata, échelle ezomata ba ange bazomata bazokita. Balobi que Joseph atikale kotia monument. Monument na yo otia wapi, bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Monument na yo eza wapi. Alléluia. Monument na yo eza wapi, bien aimé dans le Seigneur. Ba chanson ba loti ba ndoto bango mibale. O kuna ya loti boy. O kuna ya loti boy. Bazo kene ko yebisa Joseph. Joseph a pesi bango explication. Que ya yo ekozala boy. Ya yo ekozala boy. Bien aimé, Luka ba expliquer yo ndoto na yo. Senga révélation pa ya Nzambe afin que mukolo wana Nzambe a expliquer a pesi ba révélation po oye ba ko condamner misala nyeso ya diable. Oye niko ya ko tia kati na yo dans le nom de Jésus. Alléluia. Daniel a komi na ko expliquer ndoto. Alobi na kwazi tikela ngata. Nazonga nanu. Na kene ko bondela na baninga la ngai. Ko bondela ya Daniel. Bien aimé. Nzamba pesa ki révélation. Tolobi ane o eza ya révélation. Nzamba zana posa pesa yo révélation. Na o nyoso ezo mwana ba songe na ba vision. Na o nyoso nzamba zo lakisa yo na butu. Na o nyoso zo mona na ba rêve, na ba cauchemar. Senga révélation pa ya Nzambe. Ane eza ya révélation. Alléluia. Pardon. Ane eza ya révélation. Nzamba zana posa a révéler ba choses cachées. Nzamba zana posa a lakisa yo makambu nyonso. Oyo yebite oyeba na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Tant yo loti ndoto ba memio na wenze na butu, ozongi na Afrique, ba memio na wenze, osepeli na ke na wenze. Bien aimé, est-ce que wenze wana yo kendaki, eza wenze yo tikaka na Congo, wenze ya kala. Bien aimé. Ne passez plus aux événements passés et ne considère plus ce qui est ancien. Oyo nyoso ba wenze kala, yo zozonga kuna pona nini? Alléluia. Bilia ya butu, ozokendo lia pona nini? Alléluia. Ba femme de nuit, mari de nuit. Ozolota bandoto kuneme metelemi na lipango na bino. Etelemi na kati ya ndaku na yo. Ozolota ndoto bapa ba yeko lela ndaku na. Est-ce que tout ni volonté Nzambe? Pourquoi bato bazo ya epananga? Nzambe donne-moi des révélations. Ane ote le beza ya révélation. Oloti ndoto na buto komi na zemi. Tandis que yoza na mobali te. Oloti na butu ozo kwa lete bébé. Oza na bana mikiete. Diable azo ya pona ko manipuler bien aimé. Diable azo ya pona ko détruire. Diable azo ya pona ko baby sa vie na yo bien aimé. Soka yena buto a baby si. Tango yoko la mkana tongo na tongo deja nyo seza ya ko beba. Alors Luka Nzambe na yo bien aimé. Luka Nzambe na yo azana besoin na yo. Soki omoni ba révélation ndengwana, c'est que Nzamba lingi yo condamné yango. Alors si tu ne condamnes pas, okozala teint. Alléluia. Soki yo condamné te okozala teint. Na buto zo konto za na mbongo ebele. Na buto zo konte pardon, simi mbongo ebele. Yo le bino ndenge na simi mbongo boye. Na moi na kozwa mbongo. Bien aimé bonde la Nzambe. C'est l'esprit de la pauvreté. Alléluia. Olamuki na tongo kimbongo qui est la place mbongo eza mbongo ezate. Eza esprit ya pauvreté bien aimé. Jésus-Christ t'appelle aujourd'hui bien aimé.
nzambe azo révéler makambo ebele. Botala chef wa palati ona chef be chanson wana. Baloti bandoto bakepa Joseph. Joseph a expliqué bango. Et salamaki ndenge kaka explication yaki. Est-ce que yo lukaka explication na Bible? O lukaka explication na prière pour la présence en Nzambe. Nzambe a expliqué yo que oh yo moni eza mabe. Mama wana na ebse kende. Na la bi Nzambe na yo. Oh boso bondela. Aninga révéler muta sala abino mabe. Na yebite message yango yaki ka parole prophétique yaki ka mbala moko bien aimé. Mama wana ke après 3 jours, sur 4 jours, ayeko mona ndoto wana. Alobi mama wana ayeko zongisa so papier na biso ya banque ya poto awa. Ayeko pesa nga yango. Alléluia. Donc si mosali na Nzambe olobaki ke na komona mutu asala biso mabe, alobi mama wana ayeko tikela biso papier wana. Papier na mama na tikela ki biso ya mbongo na biso. Tala ba chiffre ebele na 4 6 8 mais ba 4 le nona kita ba 20. Bien aimé, il faut koyeba ko luka Nzambe. Kozwa Nzambe na masekite. Kozwa bandoto na masekite. Kozwa ba rêve na masekite. Parce que tout ce qui est révélé condamné. Oh il ne se moni réveiller mabe, il faut condamner yango na kombo na Yesu. Ma rêve ya mabe bien aimé, il faut ko condamner yango. Parce que Nzambe ko yela ba songe, akoyela ba vision, bien aimé. Na vision, okomona ba ange, okomona makamba kitoko, bozo kene ko évangéliser, bozo teya batu bazo bika bien aimé. Mais na ba vision, bien aimé, ba songe bien aimé. Na ba rêve, okomona makambo catastrophique er moko bien aimé. Ba rêve ezebele na kati ya Bible te koyekola. Ba vision ezebele bien aimé. Ba songe ezebele. Yo mutu na sengi yo pardon. Yo mto kendaka na wenzi na butu. Nazo ko insiste na wenzi. Yo mto kendaka na ba feti na butu. Boke feti boke kolia. Yo mutu okendaka ba feti na butu. Okenda kutana na mibali kako ya kitoko na butu. Na moi babengaka yo te. Kaka na butu mibali ya kitoko bangana babimi bien aimé. C'est la sorcellerie. Alléluia. Il faut qu'on détruise nyonso wana ba rêve wana ténèbres bien aimé. Oh nyonso ezali révélé, eza condamné bien aimé. Est-ce que vous avez un terre pour condamner? Ou bien vous avez un terre pour condamner? Au comment on mona bandoto wana comme normal. Yo kam tolo tarandoto batu bakufa. Yo kam tokena komona batu ba cimetière. Bato si bakufa ça fait ba 30 ans muso yebaka bango te. Ozo mona bango soko moni bango condamner ngona kombo na Yesu. Détruire yango. Eza na bakoki moko te kati na yo. Okena ko sangana na batu na butu pona nini. Condamner yango attaquer yango. Aux enfants de Dieu, aux combattants, combattantes. Il faut qu'on condamne, qu'on détruise. Il faut qu'on neutralise puissance nyonso ya ténèbres, puissance nyonso nocturne, puissance nyonso o ezali ya molili ya kana butu pona kwa mbete yo. Na kombo na Yesu Kristo. Il faut qu'on détruise yango dans le nom de Jésus. Alléluia. Jésus est vivant, bien-aimé. Alingite ba rêve ozo ba cauchemar comme ka réalité na vie na yo. Alingite vivre toujours na kati ba réalité oya mabe ya butu. Na butu serait to mona ba vision to mona ba révélation. Exactement na butu yo kino ko mona makamba mabe bien-aimé. O to zo lote mabe za biso te faut ko condamner yango. Ce qui nous a permettre yo mona biloko andengo na butu apé ce pouvoir autorité ya ko détruire, ya ko condamner, ya ko neutraliser, ya ko menacer d'abord. L'esprit wana nyeso mabe. Il faut qu'on menacer yango. Na kombo na Yesu Kristo. Oza na pouvoir liboso na ngate. Oza na loko te na so condamner bino nyeso dans le nom de Jésus. Alléluia. Yanga tozo kanga misu na so bien-aimé. Na yo mutolota kabandota mabala na butu. Ozana mobile zoloto bandoto mabala. Yom tolota kabandoto ba wenzende na lobi na butu. Yom tolota kandoto bibembe bozo kende ko enterrer batu na butu. Enterrement comme na kaka ya yo butu so kende ko enterrer batu. Batu ko kende ko enterrer so yebi bangote. Kaka na so que se retrouver na cimetière. Nzamba zo ko te ko interpeller lelo. Bandoto eza ko mesana te.
eza biloko faut ko condamner bien aimé. Bandoto eza biloko oyo okoki ko condamner yango na kombo na Yesu Kristo. Jésus-Christ aza vivant bien aimé. Jésus-Christ aza mutu oyo tozo bondela butu moi bien aimé. Jésus-Christ aza puissant. Jésus-Christ aza oyo aza ko longola malédiction na kati ya bana na ye. Aye ko longola puissance nyonso ya ténèbres. Aye ko longola mabe ba malédiction ba attaque na kombo na Yesu. Jésus-Christ aza na bon moi bien aimé. Eloko moko te ko telema liboso na yo. Alléluia. Eloko moko te ko ya ko saloma be tant que Jésus-Christ est vivant. Oyo nyonso zela ki révélé za condamné bien aimé. Oyo nyonso ya mabe bien aimé botala songe à Nebuchadnezzar et pesi mutu vertige bongo yo mwana nzambe. Ozoko kozwa songe na yo na réalité te pe na agitation te ke na luka basali na nzambe bien na luka nzambe. Botala mupakano kutu Nebuchadnezzar ake ko luka bana na nzambe. Aluki be chanson na ye batu na ye wana ba devin na ye baya ko révéler ndoto bien aimé. Ba le des explications les autres choses aux autres explications te biso to expliquer ndoto oyo loti. Est-ce que la mukilse salama et salama kité apesi ordre babo ma be chanson nyonso babo ma ba devin nyonso ya mboka wana bien aimé. Nzamba sala ki grâce na nzela Daniel na Shadrach Meshach Abednego. Tango ekomi na mato ya Daniel, bango pe bazalaki na kati fallait baboma bango. Alléluia. Il fallait baboma pe bango. Daniel a dit tikela biso temps. Tikela biso temps, toke ne lukala no nzambe. Parce que azalaki na confiance ya nzambe. Azalaki na confiance ya nzambe na ye. Parce que nzambe oyo so servi, il faut qu'on ait confiance na ye. Tangu yo moni likambo ndenge na butu, il faut ko telema na libondeli. Alléluia. Il faut ko telema ete soko ko le ba amen bien aimé. Il faut ko telema na kati ya libondeli. Il faut ko telema ko luka nzambe ya solo. Tangu yo so luka nzambe ya solo bien aimé, nzambe wana ko révéler yo ba choses cachées. Alléluia. Nzambe ko révéler yo ba choses cachées bien aimé. Nzamba ko mema yo na dimension mususu oyo mona te na vie. Nzamba ko mema yo bien aimé na kati ya dimension oyo yo nanu kutu o mona te. Alléluia. Jésus-Christ est vivant bien aimé. Kobanga bandoto te komi kobanga na butu po lala ozokoka ko lala te. E komi na tangu yako bondela ozo yeba kute loko obon on ne so lotaki na butu obosani kobosana ka bandoto te bien aimé dans le Seigneur kobosana bandoto te zwa yango a considération et puis banda ko attaquer yango banda ko condamner yango. Tu es enfant de Dieu, tu as des pouvoirs de détruire, de neutraliser puissance nyonso ennemi, puissance nyonso ya ténèbres na kombo na Yesu Christ. Pardon boye tokangi misu na biso to bondela nzambo ya lola na bitumba nyonso oyo ezali kobunda butu moi bazo ya koluka yo na butu me nzambe azopesa yo ba révélation zo comprendre te mpona kodétruire besprit wana ya lisusu te bandoto nyonso oyo elotaka ya mabe butu nyonso banyau bambwa banyoka okoma komona ngo ekoma normal. Bien aimé, ce que je vais te bandoto mabe na butu na moyo kozala na vie ya malamu te. Kozala na vie ya malamu te. Alléluia. Et c'est na yo condamné. Oyo ne c'est un esprit satanique et diabolique afin que yo marchiez avec Jésus-Christ. Tu es avec Jésus-Christ, oui. Mais ça na diable bizamiza mais yo ya pene na yo pona koluka yo. Yo mtozo lota bandoto. Yom dozo mona ba rêve ba cauchemar. Est-ce que aux 8 ans ko lukanzam? Aux 8 ans yako bima na libulu wana ya bandoto mabe. Na butu bazo yako beta yo. Na butu bazo yako luka yo. Bien aimé na yebisa mutu mo na butu alelo. Nzamba yaki na mokili pona yo. Jésus-Christ yaki na mokili pona yo bien aimé. Ne crains rien. Kanga miso bondel.
nzambo ya solo nzambo ya za miracle ye wana tozobela butu moi ye wana tozokumisa ntango nyonso nzambe soki yo te mosusu azali te papa kaka yo yesu ndeko na bolingo nzambe yaka osunga libota oyo nzambe libota oyo bazali barachete na yo basombi na makila na yo nzambe bazoya koluka yo pote nzambe bazali kolala na ndenge ya malamu te yo lobi ete pongi na biso ekozala na kimia olobi ete tokolala na sécurité na yo nzambe okosécurize nzambe bapongi na biso kasi nkolo tala diable azoya komenase koya kosala le contraire kolo tika te obundela bana no bitumba na butu mpe na moi oyo nyonso eza revele na butu nzambe na moi tozokondane yango pouvoir moko te ya ténèbre ekoki koya liboso na bana na yo mpo na kodétruire peuple na yo nabebisi misala nyonso ya diable oyo bamari de nuit femme de nuit oyo okende kolia na butu kokende soma biloko na bawenze na butu oyo nyonso tu ya kolota bandoto bato basi bakufa na kombo na yesu relation nini ezali entre bavivant na bakufi toza na relation moko te entre bamort na bavivant tozodétruire besprit nyonso oyo ezali ya kokufa eza na makoki moko te kati na bana na nzambe nyonso eza revele tozokondane yango na kombo na yesu kristo nyonso ya molili ezali koya tozali kobebisa yango na kombo na yesu kristo farao amonaki na butu ete nzambe lolenge ye alingaki komonaki bandoto na ye mabe azangaki kimia alukaki mpe explication nzambe tika ete nkolo bana no baluka baexplication na oyo nyonso ya molili ya mabe ezali koya na butu mpo na koya koperturbe bango mpo na koya kobundisa bango ezala na mabota na biso ezala na bana na biso ezala na baneve bakousin na biso baniese na biso ezala na basere na biso bafrere na biso ezala na mabibali na biso basi na biso na bana na biso ezala na pouvoir moko te liboso na bana na nzambe na peuple oyo bazali barachete de Dieu dans le nom de Jésus tozodétruire besprit nyonso maléfique besprit nyonso diabolique satanique oyo nyonso ezali koya mpo na kobundisa bana na nzambe na kombo na yesu kristo ezala na makoki moko te dans le nom puissant de Jésus Christ Père tosengi puissance na yo na moi mpe na butu eya koakompagnaka biso nzambe baange no baya kokampe tout autour de nous pour nous protéger dans le nom de Jésus Père tosengi nguya na yo kati na biso nzambe kobanda lelo obatela bana na yo oyo bandoto nyonso mabe ekende mosika soki opesi biso ntango tokoexplike bien sur les visions tokoexplike bien sur les songes tokoexplike bien sur les rêves sur les cauchemars semaine prochaine soki opesi biso ntango ou bien kolo dans l'avenir tokoexplike nzambe nyonso na kombo na yesu kristo opambola libota oyo nzambe oprotege bango na makila na yo omonaki mutu moko nzambe parmi baoyo bakoyoka liloba oyo nzambe bazali kolala te bazali kolala te nzambe diable azali koya komanipule bango na kolia na butu azali koya komanipule bango na bandoto na baesprit de mort azali koya komanipule bango na baesprit ya poursuite ya suivi azali koya komanipule bango na kokende bawenze azali koya komanipule bango nzambe na kokonte bambongo na butu na kobota na butu na komelisa na butu na bafemme de nuit mari de nuit kasi nzambe yo kiti lelo oye kosala nkolo pere miracle na yo kati na bana na yo bazali koluka barachete na yo na kombo na yesu kristo ezwa suka kati na bana na yo ezwa suka na libota oyo ya bonne position ya mission ezwa suka na babota na biso na bafamille na biso ezwa suka na kombo na yesu kristo oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso ye wana nzambe oyo ya biso ye wana azali kosala miracle ya ndenge na ndenge ye wana azali kobatela libota oyo nzambe bomba bana na yo dans le nom de Jésus-Christ nde tobondeli boye merci Seigneur Jésus-Christ amen tobeteli yesu maboko mpo tazali nzambe betela ye maboko mpo aza mokonzi betela ye maboko loba amen soki kobeta maboko lobi amen ekozala malamu nzambe alingi yo mingi bien-aimé nzambe alingi ete na ntango oyo oyeba importance ya bandoto
oyeba kozwa ba révélation mpona bandoto oyeba koluka explication mpona bandoto na kombo na Yesu Kristo. Tika Nzambe apambola moko na moko o changer vie de prière o changer stratégie ya kobondela o changer vie na yo bien aimé ntango ozali kobondela oluka vraiment Nzambe na mozindo soki olali obondeli Nzambe olamuki obondeli Nzambe oluki Nzambe na mozindo soki olotaki malamu te oyebisi Nzambe révèle-moi des choses cachées pour la kokondane yango. Nzambe wana alingi bino mingi apambola moko na moko na kombo na Yesu Kristo. Tika nkolo akanisela bino nyonso dans le nom de Jésus. Maman toujours Nzambe apambola yo mama 2 mama Rosalie mpaka na mboka Finlande. Nzambe apambola yo na bolingo na ye. Mama Dora Nzambe apambola yo na mboka Bundes pe mama Sidonie la Sinamite Nzambe apambola yo na mboka ya Suisse. Mama Albertine Makwiza évangéliste na mboka France Nzambe apambola yo. Mama Nana na mboka Finlande kolo akanisela yo apambola yo. Mama Chantal Makina na mboka France mama 21 bazo zelo na prière tozo yoka yo teti lelo. Nzambe apambola yo. Mama Nana Nzambe akanisela yo pe mama Gilgal mama Witi Nzambe akanisela yo na mboka France kolo apesa yo makasi na kombo na Yesu Kristo pe mama Jackie divinité na mboka ya Suisse Nzambe apambola yo. Bandeko mosusu bakombo na moni te me na moni bokotaki Nzambe akanisela bino nyonso na kombo na Yesu Kristo. Wana soki nkolo azongi te tozokutana na prière na biso ya tout va bien na kata prière na biso ya sabaote na 23h pe mercredi prochain toza na tout va bien avec Jésus na kombo na Yesu. Mama Patience na mboka mama 44 na mboka France kolo akanisela yo lisusu ya mingi. Mama Albertine mama évangéliste na mboka France Nzambe apambola yo bino nyonso bandeko na ngai. Yesu alingi biso mingi toumela na makolo na ye pote azali kozonga. Mama Miki Nzambe apambola yo na mboka Berlin kolo akanisela biso nyonso na bolingo na ye pote azali Nzambe dans le nom de Jésus-Christ. Shalom. Shalom, shalom. Peuple de Dieu, na pesi bino sombote na kombo na Yesu. Ngai mama na bino Pasteur Grace Jael na pesi bino mbote pona lokomo na nkolo. Nalingi na rappeler bino sisi na émission na biso oyo sika oyo ebengami na kombo ya Tout va bien avec Jésus-Christ. Ezoleka chaque mercredi à partir ya 21h. Eza malamu to yokani loba pito boli ya ensemble. Jésus-Christ revient bientôt, il est à la porte. Donc, tout ça, tout yokaka liloba po emema biso na perfection, emema biso na nzela Nzambe kozala malamu mingi. Nazo ko inviter ndeko kota soki obeti kaka Pasteur Grace tiré ou bien trait d'union Jael. Na Facebook senganga ami na ko répondre yo pour tous ensemble na émission chaque mercredi de 21h à 22h. À défaut d'un retard, tant sur 21h10 minutes, nous avons toujours un appel. Donc, nous avons invité un de nos amis, nous allons longo, on a dit l'émission de Bissou Ezali Asika, nouvelle émission, donc tout va bien avec Jésus-Christ. Nzambe apambo la bien nous sommes katina Yesu, nous allons ensemble pour nous saluer Nzambe, nous allons unir na prier na pourtant et comme mabé, et nous allons pas mourir sur que nous sommes tous ensemble. Quelle que soit cette situation qui nous quel que soit le problème les oya katina ko bange le côté. Tellement la katina mabondeli, Jésus-Christ azawana pona yo, azawana potika yote. Alors na potika yote, je ne vous délaisserai jamais et je vous abandonnerai jamais. Alors, Aza, on a pour l'ambition, après cette assurance, puis après cette promesse de la Bible. Et Seigneur, ma promesse sur la maison, et à la biso, on s'est fatigué, tellement la carte tout va bien avec Jésus-Christ. Chaque mercredi, tous les jours, on a 21h à 22h. Nzambe, apambo la bienvenue partout dans le monde, et pas beaucoup de message au Nzambe, à fortifier Bino Nzambe, après ça, nos forces afin que tous allons ensemble, dans cette émission.